Ndenge nayebisaki bino kaka na cadre actualité, nayebisaki bino naza na répétition ya Lobebe Lobeso Mpota, koko ya animation africaine oyo abinisa binisa motu kuta koboya yango aza te. Ya Lobebe, bonsoir. Ouais, bonsoir Rigen Lubanzadio, voilà. Ouais, bonsoir. Nasepeli komona yo. Ouais, biso beto wana esengo yamba wana fief na biso elumbe lumbe GDG tokoyeba bango na misala na bango. Bokoyeba bango na misala na bango banani wana? Bato nyonso ata mpe toyebola misala na ah, na bulo na nga nde naosala. Wana eza slogan, wana ba slogan na soto na tobenga bato batumba galette, bato basongi songi, so tobi tokoyeba bango na misala na bango. So misala na bango eza ya malamu, bravo. So eza ya mabe, désolé, faux patron abimi abunde na bango, hein? Ya Lobeso, tokutaki yo liboso ntango tobandaki koya. Ya Lobebe, ntango tobandaki koya liboso, tobandaki kokuta yo na Wenge Musique Maison Mère, mais lelo toye tokuti na palin chez yo. Activité makambo tout, c'est bon? Ouais, oui, eza bien ti, eke bien ti. Eke bien ko. Bosinga ko bake eke mabe. Eke ne bien. Eke bien moi net na te santé kitoko. Hein, santé kitoko. Eke ne bien. Mais santé yango na te boulot. Oh, bolingi boulot to sa ngo nini? Boulot mikolo ezaka ke no bato babimisi bayoki bino. Biso toza tozo répéter, to na kati ya cuisine, to na chantier, to lamba. Biso pe tanto tobimisa bayoka biso. Mikolo net bato bayoka na bayoka Caligula ti. Succès eza ebale, moto akoso te ke ngam nakangi bako lokola nkoro lokuta. Ezalaka esu bongo te. Boro yango ekoma na nga otambola. Biso toza toyebi ke tobeti barumba bien. Ba cri eza ya bien, ba danse eza ya bien, ba mbonde eza ya somo. Tant biso pe tokobimisa, to maîtriser pe bato pe. To profiter pe tosakisaki pe tozwi. Oyo ba bimisa na nsima na biso pe bato bake mpe susu kote na bango. Moni eloko belo na sepe na bacongolais, bacongolais bapanzani, bafungwami. Congolais comprendre ke masolo ezaka ngambo moko te. Bato basi bazwi batongi ba immeuble ekoki na obongo mpe batika mpe biso totonga ata na bakinkole. Mais finalement eza GDG oso otongi ekoki. Est-ce que moto atongi akotika? Parce que balobi l'argent appelle l'argent. Soki bakoki kotika te, mbele bafabrice babinisi bato baya mado te. Il faut comprendre, tant toanda kokola, ezalaki kaka na bokese mo moto ekangaki bato. Kosala blague te, kosala blague te. Lelo yo miyambo lokola abaka dongo dongo mpo akoma moselu, pakola efwengi. Ngai akenda kona mbandaka nakuta bato bamama mongo ya monene naopakola mobali na efwengi na libongo. Oyo nini? Oyo mwana mwa abimi na Kisasa kuna. Yo kasi to makambo yalaki pakola fwengi, bakobima mpe bayoki bango. Eh? Mais non, biso toza kuna esengo, biso nde toza boye, tosali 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 groupe na tosali entreprise na biso, eza lokola petite et moyenne entreprise oyo. So tosali entreprise, tosali, toza na esengo, parce que mpona ko-oser kosala eloko ya boye, il faut ozala na moto esprit, oza mpe na détermination. Bato ebele bakoka makambo tomonaka pio asote ba ake na orchestre, bato ba azwi mbongo, bato o ba ake na Fifi Central, ba ake na Karine Central, ba ake na Kinzondili Central, baumela mpe te, bazopa bazopanzana. Biso sikoyo tovandi sikoyo boye, biso sikoyo toza kaka na elumbelumbe GDG, tokoyeba bango na misala na bango. Omona rep so rep na biso tokorepeta, so torepetaka na quartier, na quartier moko résidentiel, ozo comprendre? Ah, eza banoble na banoble, okuti bagarde républicaine baza. Soki oyeka na loyenga baka nabengi kaka mokonzi moko wana, mokonzi unizo unamenase yetu unamenase yetu, nikamate unifunga ri wa mulinga we bamukamati bamugonja bamugonga. Balobi yo olobaka trop, babangaka bagrimace no te, parce que obeti mwa faux bisa, on dirait mwa malili trop. Hmm? Yoki kokota baje wana te, yoki tulinga nde bando ya sika awa. Bato bazoloba, ngai nayebi soka bato te wana eza yo moko. Ngai te, ngai nayebisi yo. Bato te, bato te, eza yo moko. Nga mpe nayokaka yo. Bato bayoka ko bayebisaka. Lobake, lobake, zala franc, lobake lobebe obeti ya eloko na moi obetaki awa, toyoki yango te. Sasike boyoki yango, toyoki yango. Baoyoka mikolo, bato baoyoka bango mingi nde bato ya gouvernement. Eloko wana ebeta na niveau esengaki ebeta, ozo comprendre? Tokoforce nature te. Obino botalaka ya biso kaka so ya biso ebeti pete, botalisi biso oyo bato mosusu balamba bafufu eteba, boyebi te. Kala mingi te bato babimisa biloko mpe bayokanaka te. Tolobi kaka mpona bino te, biso tolobaka bato tout temps makambo esimbi te, parce que ya mosala na biso tobangaka te, tolobaka. Esimbaki, esimbaki, esimba etombola bebe lokolo nakende na kindele elobi. Omona moto abalanga balanga nini o tozela tobina tomo na bi. Succès ezalaka, ezalaka étape na étape. Ata so oboti mwana kolinga te, so oboti mwana moko, pouf, mwana koma otambola, okima mwana wana, eh, olukanga okama te, ndoki elima yoka nsima. Mwasi aboti mwana, mwana koma obwaka lokolo moko boye, mama atika, atika na maternité wana, akosundola mwana. Akimi. Ya lobebe nde na grimace esika wana nga na banga kwa solo pene ozalaka mongala parce que oswana mutu tete eza bien faite. Nazo expliquer yo vie ndenge eyalaka. Ata yo ndenge oza bongo olataka bikini moko une semaine ti. Okolata bikini ekomi salite. Nayebi ndenge oza te traité na nzoto no te. Il faut longola osukoli olati bikini mosusu. Non soki non ezalaki eloko tolakisa bato ke non bato banda kotatone oyo balongwe na bango te baza baosala je baozonga baoboka mpo bonimake tolongwe ale tokei ale topesa bango sikoyo biloko ya bakoko sikoyo. Mindele bakosa bayindo bakamata bomengo ya bayindo bakenda nango na bamboka na bango basala makambo ya minene ye minene ye ye mindele bakosa bayindo ye Shaka Zulu ateka mboka na miroir mindele bateka lisusu bayindo ye na nzela Zanzibar na wenza tipo tipo na ila Orléans mosika na Jamaïque mboka Bob Marley ye mpe nkoko alobaki a abaya ya ye noka ya no musique ale no dinheiro no sentiment ya love oningisi mutu so bwani esalinga mwa bien, esalaka mwa bien parce que nasepeli mwa maboko, esalaka mwa bien. En tout cas, ya lobebe. Omoni bato bayebi miziki, soki ozwi son wana oyoki bakonono coréen kinsanti na beta, oyoki façon na naviga. Totalaka nano te succès te, totalaka mpe baqualité artistique. Obi to na bebe makambo yake no mindele bateka bayindo bakamata bomengo ya bayindo bakenda na bamboka na bango parce que micro oyo osimbi oyo matière basala micro euta na Afrique. Ntango bake mindele bateka bayindo yo tanga ezalaki na marché commerce triangulaire, vente ya ba être noir. Yo oyebi yango très bien. Sikoyo nazongisi bato mai ntango tobayi makambo wana, makambo esclavagisme ya Libye ezalaki te. Ntango tobimisi générique mamango ba bakomoteka so bayindo na Libye. Pasi wana ezongi. Obi combien de obi combien de bato bafélicita biso. Tonga tokende na événement moko esalamaki na nini na Côte d'Ivoire mpo baprime biso, mais loka ezaka bakale kaka obe bakale o te bazala na bongo, bazala na bongo eleka nango mpe kaka ndenge lokola mai. Mais message oyo totransmetaki ale tombola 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 e tombola bebe lokolo tombola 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 mama tombola bebe lokolo esale sale sale nini esale pasi baninga bakende États-Unis akenda te esale pasi azokosa kosekaseka na micro esale pasi omoni ndenge basakani na ye esale pasi. Ya lobebe, yo mpe ndenge mwa babeti mwa trop de bêtises na bacri na yo. Ya lobebe, kaka kaka mwa babiyoka babêtises trop. Yo mpe na système ya barythme kaka basystème akuna mwa trop elekaka mwa trop ya bebe. Mongo biso bamongo tobotamaka bongo, tokolaka bongo. So oye matanga bamongo, bongisa matoi na so bongisa matoi to bano bima kende wana eza domaine na biso. Oyoka mpo ebetisi na bitombola bebe lokolo eza nini? Yo olinga babebe te awa olati manete ya vie claire. Mais so alingaka bebe kotombola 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 lokolo ekomi mwa synonyme ya mabe. Te, babitombola lokolo. Ya bebe. Tombola bebe lokolo ti kasi bebe ezani bebe ti botama mama otya puda otya mwana. Te, lelo bebe tobenga bebe te, tobenga baoyo oyebi kaka. Te, neti ngai bebe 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 na ngai neti émeraude nabenge bebe ozonga mpona bitombola bebe lokolo. Yo soki okendaka nde na systématique bino bolingaka wana. Eza nde bino moto bobwaka babiloko wana, biso tolingaka te, tolandelaka bino bien. Omoni na sikoyo neti ke non ozotuna ngai na bando explique sikoyo œuvre oyo ngai nasali ndenge na explique ocomprendre eh? Mpo nini otuni nano te ke non ale yokani koreki koreki ntsantina tokei mindele bateka bai? Mpo nini otuni kuna tokiti kaka kote kuna omoni? Mpo yango tolandelaka mwa trop, mpo yango nde esala mwa makambo. Eza nango bêtise te, ezaka so yango kati neti otombola loko otomboli lokolo otomboli lokolo te, nango bêtise te, vérité Nzambe. Merci ya lobebe, toyoki, tosepeli. Kotombola bebe lokolo eyalongo nde biso tokokanisa te. Alors ya lobebe, bato mingi mpe baza mposa bayeba, mpo bamisusu bayebi, bamisusu bayebi te. Olongola na Maison Mère nini? Ah, ngango nalinga suma so wana obetango te. Ebetela biso toyoka. Petit Masengo tobetango tolemba. Maison Mère babenganaka bato, bino boyebaka te. Yo babengana yo? Ah! To yo olongwa yo moko, bosanga bino na Constantine Nkoro ebosala eloko? Nabi soza na mwasi en soki alambi yo déclara kaka mungu ekoki te, mungu ekoki te. Yo déclara mungu kaka so sisi kolia, so sisi kolia o pilipili ezangaki mwasi wana kolemba yo mokolo akokenda olako te. Donc c'est kozobengana d'une manière d'une autre, oyaka kaka des ntango mosusu mwasi atielo biloko, oliaka biloko neti atielo biloko na mesa oyo je suis fatigué nasi naliaki na bureau. Akolemba mokolo abima akoloba no te bango bango wana bango kuna so na bi bango c'est faux. Eza biso tanto moi biso mouvement na biso wana babengana bato na bageste. Omona bino bofai na ndo batindi na te va komofingo. Il faut kima ti mpona baba na français savoir quitter les choses avant que les choses te quittent. Omoni, respect ezalaka na mosala ya kisoda. So ekotaka na bamisala biso tosalaka, ekotaka na bafamille, eh? Mbe bamabe mosusu eyalaka te. Neso vérité na komwa Nzambe, eya na boulot moko te bato baza na discipline lokola armée. Des fois témoin sikoyo ne baboulot tosalaka, bazwaka bato, omona ata mosusu bazwi mutu sika, bakomobosana motu asala 10 ans, bakomi bena kofinga yo: "Oh, eh, papa, tika, okoka te, okota ata mosusu na poto." Omona izonga mbandaka, ah, obwaka misu boye, batie bilongi mipanzi, okesu toloba na yo, zonga mbandaka, eh, obaluka boye, oh, nini yango wana? Te, bayake mabe déjà, ekoti déjà. Bango bazalaka bongo. Omona so batindi sikoyo na émission na bango ya diamba diamba kuna, ale diamba diamba, zwa. Mission ya? Diamba diamba. Mission ya diamba diamba na moko ezalaka? Ezalaka ti eleka na RTG, ati garçon moko apakola bafond de teint boye, omoni. Omoni ke ndula eza na kaka ndenge bino bomesana, bino kaka kofinga na discipline eza. Finga te, nazoloba na fingi te na bino émission ya diamba diamba, parce que une émission de la musique ekosala mabongo te. Bafingaka bato, osala émission ya musique, tu te, donc vous tenez au micro d'inciter les gens en citant les noms des gens. Yo mpe bayamba na émission wana, okenda. Mais nazoloba na yo makambo, kocontredire makambo naloba no te, kocontredire. Naleka na émission, nafinga motu, mais motu asalaka émission na confrère na bino wana na déontologie journalistique na ye te. So auta wapi, so atanga na IFASIC, na ndimi mpe te. Afingaka bato, atanga bakombo ya bato na télévision na émission wana. En plus, mokolo chaîne wana mpe aza motu monene na mboka na comprendre yo, tobi GDG, G eza na kati ya bato, ozo comprendre. Mpona yo, Lobebe, kofinga wana ezalaka volonté na ye moko to eza na bato bana nsima, moto batinda na nani? Batindaka ye, batindaka ye. Nani atindaka? Eutaka likolo, batindaka ye. Likolo pana? Parce que likolo toyebi ke Werrason. Ye Ventone, moto atinda bango bofinga bango. Ventone atinda bango bafinga bino? Oui. Na babulo nyonso bino bosaleli ye, osali wana? Oyebi ye te, oyebi ye te, yango toloba bongo. Oyebi ye te, oyebi ye te. En plus, bango moko mpe bafingaka Ventone. Kaka bato bafingaka yo wana, bafingaka su Ventone? Yango 12, soki babendelo 12, seke babandi kobengana yo. Ah, 12 wana, comprendre po brigade pa betele sola 12 wana. So moi bando ba 12, yo mona mutu afingi mutu, ake na Ngola, nga azanga na Ngola te. Tuna coréen po omoni coréen nga akoka koloba te. Okobanda olobise aya olongaka kpakpa, abetelo guitare moso yango sanga, nosala te dissertation, nosala discours. Omoi ata na parlement, so oza député, olingi oliaka mbongo, ifo oyeba kocréer bamotion, oyeba koloba. Koloba mosusu eza ya makelele, mais koloba mosusu ezali koloba ya mayele. Makambo nanga bango naosala bavantique te. Nge esalaka nga mpasi, omona mna bazwi mutu moko apakoli fond de teint. Tala kaka mutu bosigna contrat. Bon, je ne peux jamais citer la brassicole ici. Bosigna contrat na société wana, bano sponsorise bango, mais yo omelaka masanga ya société mosusu wana. Mutu wana ya diamba diamba, oyo asalaka émission ya diamba diamba, azwaka yango, atie na se, atie na se. So batie kaka o baillustre image mo, azwi fond de teint mai oyo yo pakola yango, beti masengo bino bopakola yango. Eza mpona basi. Ah. Eza mpona basi. Ye sikoyo azwaka terre jaune, azwi terre jaune, azwi, asangisi na ngola. Oyebi ngola, so mwasi aboti na mboka na biso, akoti wale, bapakolaka ngola na mafuta mbila. Ye azwaka sikoyo ngola, aza na ali nzanza ngola gaillard, ayaka nango sikoyo, mwana abendi mpena boye lokola mwamba. Hello bébé. Azwi masanga ya société mosusu, ameli, voilà ye. Sikoyo te, kata bakendaki Angola, bakomi na Angola, bato Angola babi yo lelo toboma o. Po bafanatiques ya Wenge balingaka bamusicien na bango. Oyo biso toya baproduit fabriqué par Werrason. Sikoyo tala buzoba na yo, tokanga mikolo oyo auti kolobaki o ntina na ofinga ye bongo. Président na ye mo moto atinda ye, ngai nafingaka ye ta niveau nde basakanaka na Lobi na télévision. Oh, ye aloba na télévision, so abi na télévision, babengana ye ti ala esika avandaki. Alobaki, bapreuve eza tangible ke non, ngai nakofinga Lobeso ntina niveau wana te. Papa, bafinganga mabe, afinga nga na niveau moko bino oza boye, nakotouche ti te, nakofinga tata na mama na yo te. Tala sikoyo, moto wana na kati ya orchestre, bazofinga yo na tata na mama na yo. Oyo nga nauta mboka, moi toyemba nzembo mo a bato nyonso bauta bamboka. Ata vie André Kimbuta mpe auta mboka, mais aza lelo aza gouverneur ya ville ya Kinshasa. Moto aleke na mbongo aza te, moto aleke na mayele aa te. Ventone mpe auta Bandundu, aya awa, atanga ntiki na ISC. Moto aleki Wera na succès miziki aza te, moto aleki mpe na mbongo aza te. JB Mpiana mpe auta mboka, moto aleki na mayele na koyemba na mbongo mpe bamama. Bato nyonso bauta mboka. Yango ekoma lokola injure moko monotonie. Kinshasa mpe eza mboka, eza mboka bateketi, eza mboka bateke bawumbu. Oyo comprendre moi babiloko basalaka wana. Esalaka totalaka ba TV moi mino vandi boye otala tobi ah mais comment bato bakozala modèle ya boye vraiment. Après azala lo bango babenga na Angola babi mombenga ngo yeyo honorable olobi nini tongi tobuke makolo na nabi te botika ye. Lokola bobengi nga bongi bosala mabe bosala yango ti. Il a fallu bosala yango sans que nga nayeba. Lokola bobengi nga na kopermettre te appui na nga ezala na kati nalingi na nga te. O comprendre? Tant bayo bane babi na lelo obwaka cri o ngai te bolimbisa ngai ngai ezalaki nde ventune moto anotinda nga nafinga lobeso. Ta sikoyo. Sikoyo ya lobebe kofingana wana bino bofinganaka. Kofingana te kofinga bango bafinga. Bon kofingana te bofinganaka. Te nga nafinga bango te. Bon ça va toleka. Sikoyo kofinga yango wana mpe namoni ezaka ndenge ya bokestre parce que kala mingi tawa Sankara de Kuta na Mosaka bauti kofingana bafingani bamama bafingani babasi bafingani bana ezaka ndenge ya ntaba na kitambo moi soki okende na kitambo na coin boye eh? Okiti eh? Okiti epai ya mado te ya mado te mare yango te mare eh, eh, mokolo nganda eyenga leki nde nde mado bakenda kolia ntaba bango mibale kuna Mosaka na Sankara de Kuta bakutanaka après kofingana tu bazofingana na bazofingana babasi ya bakonzi wana te kolanda biloko yango eza gdg yo so moye deja wera aleki na tv ofinga jb yo so moye deja jb aleki na tv ofinga wera tomona deja kofi azofinga jb tomona deja fere azofinga wera eza kaka bato bazalaka tout autour ya bamusicien eh? baoluka bamakambo na bango mpo badistraire génération là. Ce sont des théâtralisations musicales. Les gens actuellement n'ont plus besoin de ça. Balinga ba distraire bato. Surtout biso oso nginda itikela bato mosusu batonga mpe. Oso ngindi. Nini yango esilaka te. Nini esilaka te. Lembi bajuna ku babwakaki babiki na bapeti na so balobeso baye. Ya kotika te nde bima samba mona ndenge na poso otika talaka mboka ngo ndeko. Soloba ke non na baloko basala wana bato sikoyo bana ntina nango te. Ezalaki makambo ya mipepe ya kala. Osanti mna ke non ngai na moto ya maison mère, yo ya moto ya BCB so tokuta totie basaki mama Koffi Mandomba. Eyaka lisusu te papa. Pakola fwenga bima, ba Davido ba bima. O comprendre? Eh, Ali Forlo you, Ali Berle you. Wani wala mana mana Cristiano. Oyoka yango te, seconde ezala ye te. Abi seconde pe WhatsApp ezalaka te, Facebook ezalaka te. Sikoyo lelo makambo nyonso wana ekoma. Bino bona sosela sosu ba guerre. Po bo distraire bato, bato bayoka faux chrétien te, bato bayoka faux patron te, bayoka ba mbonda tobetia te. Te bato babi ba Congolais babi te, toboyi bosi bobongi, toboyi botika na bana na pe. Toboyi ba Congolais baboyi. Alors ya lobeso awa na palais na bino esika yo osala masolo nayo en tant que koko ya animation africaine oza kaka yo moko animateur to na nsima no mpe mo bapeti bali mpo 7 atala kunanga mo 8 7 atala kuna yo mo 8 kunanga mo 8 bango tu bazozwaka formation ba 15 ba misusu bon ba sauter sauter bon voilà mona ata moko toyoka ye mpe shiki tolo lolala ye kota bien. Bonsoir Shiki Tolo. Ouais, bonsoir. Mokonzi abolalaki place abi eseki eza makambo solo. Koko. Nkoko do ye yo zana koko. Kibokonzi boyi. Nkoko alobi olalaki place ya bien. Koma moto azwi mbongo wana opesa bino te tokoki koliango biso moko eh! O président akangi mbongo ekomi bokeba ndako na bino tokutana mokolo boye oyo alingi ta longwe na ye eh, o leader akangi mbongo akashe bu okende kofunda ngai biso olingi nake na mbongo na ngai mais koko aliaka na bako na bakoko. Merci alo bebe. Papa toyoka yo mwa eloko esala mwa bien parce que bana poto bana monde entier partout balingaka Canal Futur News bakolanda yo bamono pembe na nkoko lobeso oyo asala makambo ya grave toyoka yo. Ouais. Avant na banda nanu napesi nanu le grand batteur na biso Afrika na mbonda mobali azanga lisumu bourgeois complet Moussa Muscador bambote mingi ma na na ye lisusu wana napesaki makambo na yesu na makambo mosusu bopepe bopumbwa koko ayebi makambo ale koko koko lelele bopepe bopumbwa ale koko ale koko lelelele wona kende na mbandaka na bokatola bopepe bopu wona kende na cheche na lemba bapumbwaki bopepe bopumbwa ale pumbwa bru pumbwa bru toke bopepe bopumbwa voilà wana bozwi avant-goût napesa susu makambo to nini. Merci beaucoup bomba makambo tokoya parce que keba bamiyibi bazali bayibaka keba bakoyiba baka kozwa bor mona babeti yango kuna yo lelo otikali na mawa bomba mo eloko wana koko nayoki en tout cas esalinga mwa c'est bon shiki tolo elakisi mpena ke mais nazoka ye mwa bavo ndenge ya Makitonche. Makitonche a grand animateur bila grand animateur boyebi ke ye mambo ya bili mpena do bili mpe ayebi lobeso aza grand animateur olanda ye pa papi mboma te nga kutu mpe nayebi yo kutu nga mo d'abord nayebi nga nayebi biso oboyaka bato na baloyenge te. Alors ya lobebe tokomi na biso na suka mpo tokabwana. Bato tu baotala yo, bakosepela mpe koyoka mwa biloko moko ya bien, eh, à part babiloko obetabeta oyo ekozala toyoka, parce que tokabwana na biso. Nakosangana na bango te, bango bazali badongolo miso ya mwande. Eya na butu na moye, Nzambe ide na ye formidable, lelelele formidable, émission na yo formidable, lelelele formidable, Beti Masengo formidable, lelelele formidable, Kora ya Kintantina formidable, lelelele formidable, mama mama formidable, lelele formidable, émission na bino formidable. Merci ya Lobebe, mwa maboko esalaka bien. Koko, alors ya Lobebe, tokende na suka. Elumbe Lumbe GDG ezobima kan na ne oyo to bato bazalako na ne oyo? Neo kaka. Ne oyo kaka. Déjà bame, il faut disque ebima. Mwa bambote na bato tu baotala yo na mwa numéro ya téléphone, tokomi na biso na suka. Ah te. Ozalaka na bato te ya kobwaka? Bazala na bongo. Baosola te. Bazala bongo. Merci, merci vraiment. Bango bakobwaka bato ya mabe te, bango babwaka bato, hein, voilà. Nga linga yo bwaka parce que yo nde koko. Nabwaki bato trop, nabwaka bato trop nde mikolo na nga na kaka na posa kaka tozorappeler kaka ve na so José Makila. José Makila azalaka moto ya liboso apesanga courage ke leki, telema, sala, oza na première soutien. Obi nde torepetaka, bato batuna biso kaka ndeni José Makila ngwaka sumanda, mpo mutu nakumisa koleka José Makila na vie, carrière na nga musicale aza te. Donc mutu sikoyo mikolo nakomi na kanda, esenga sikoyo ifo na revese na télévision, aosala eloko moko te. Nani wana? Oyoki komona ta ekomona moi mai ya miso ebimi nga na lisu moko. Omoni koko so atangisi mai ya miso boye, naka na kanda makasi. Donc wana aza bokulaka respect na bokulaka, mais bokulaka apesanga courage na Mbandaka, na aéroport ya Mbandaka, abi na nga: "Leki, telema, sala." Wana soutien na ngai. Makila, yo ozali leki ya makasi, mais vi amonana na lisu ti vi amonanaka te. Vi atobengi ye nzimwaka, ngai aza moto ya bafranc parler, nazo babi biso babi fo kobele kobelela. Ok, moto akosoutenir neti ngai Lobeso, bakosoutenir biso, eza vie na biso José Makila. Batutu bana bavie na bango, basoutenaka bango, tokende gauche à droite te. Yo asi so vie José Makila basoutenir ngai, edérange bomengo na ye ya linzaka pamba sheyeti bo. Moto apesa biso place oyo, nabwaka ye mabanga te. Moto apesa biso place oyo, toyebani kaka to tosala elumbelumbe. Sikoyo neti so so apesa biso place oyo te, mais biso mpe totravaille na biso mpe te, mbe tovanda kaka boye. Ok, azalaki moto ya liboso mpo ta nakende Mbandaka, nakende neti refuge, naki ofanda na otala. Sikoyo nasala, nazonga to nakende, nakende orchestre ya bato to tocréer bord. Ntango nakuta ye na ye, abi na ngai, alobi: "Oza mobali, loko so telemi, telema, ke kende kotala lisusu nsima te." Wana soutien na ngai, première soutien eza ya ngai Sumanda. Yo kumisanga trop, bato batunaka ti nde ni veno taka ya mami lela tokutana, atuna ngai na ngai: "Boni ya José Makila Ngbaka Sumanda?" Na bino amonaki esu te, namona ye kaka na RTNC. Okezela mpe fe na RTNC ntango azobima na bokuta. Respect te, ngai naza kombo, il faut mipesaka valeur. Basala téléphone mpo ani basala téléphone, c'est le moyen le plus facile pour joindre quelqu'un. So nasali message, nabengi, vous ne répondez pas, à quoi sert? Je laisse. Merci ya Lobebe, merci nkoko ya animation po nkoko ngaka ya Lobebe ezozonga, me nzoka ekóma déjà nkoko. Merci, tokeka na makambo ndenge ezalaka. Rigen Lubanzadi. Rigen Lubanzadi. Kusi. Voilà, au moins makambo nalobi wana eza très profond, eza profond. Ekomela, ekoma, atalaka batv, ekomela ye. Nazosenga te, nazolela mpe te, mais nazorappeler makambo aloba na nga ye moko. Aba na nga keno: "Leki, okumisi nga trop, sikoyo ifo nasala oyo esenke nga kulutu nasala." Ocomprendre? Biso nde toza boye. Ah papa, totika bajeko. Nga nayaki na mutu mosusu te, nalai na mutu mo navandelaka coussin eyaka José Makila Ngbaka Sumanda. Okompa ya mpe te ke ovie soki ya ndenge te vie tokutana ne mpendaki non, omoi ekora ya vandi bongo vie babenga, tovandi, tozosola, tozoseka, biza malembe ikoke oyebi ta tobaka ikoke lokendo yango bake non, lentement esirema bi zala calme, makambo eko ezonga. Mais makambo yango ezongi, VPM, vice premier ministre transport. Mais ye kopele biso bainstrument, podium, lumière, siège à répétition, eza facile. Bakarapele mpe bamusicien po emona. Ata na bacarte bamisa bango na bango, ata babwatu tokosala barecyclage kuna, mais il faut nde tozwa matosi na biso, tozorepete, atie biso maboko wana. Soki osala ya kosenga lisusu, obi ke non, olekisi, olekisi, oza comprendre? C'est ça. Soda kozanga munduki te. Biso arme na biso eza instrument, arme na biso ezali faut tozala na financement, tovide studio na biso. Soki na osenga, na osenga nani, na olela nani? Esala mpasi. Tokei na nini, kombo nini, mbonda national Papi Matalatala, moto aotika biso te. Ane kutu mutu aza na niveau batonga na bwaka te, aza na ye mutu kaloka bato nyonso tu, mais azotika biso. Moi lelo so toprogresse na studio, eza Papi Matalatala. Toprogresse na studio, eza PDG Oscar Bokolomba Ewawa. Progresse ezali Gilles Dikando Nazi. Omoi lisu na ngambo ebimisi ma ya miso na raisonne makambo ebele, mais nayesi bato kaka eza GDG. Omoni ata yo ndenge oza bongo, ndenge osala boye, fo ozala bénéfice nango. Beti Masengo, ndenge aza bongo, ndenge asalaka boye, soki azwa bénéfice loko. Namoni Beti Masengo atambola na bashe moko boye, atiaka ya mutu nde moko azalaka na nsima boye. Oyo nango te, oyoki, yoka ye ndenge alobi. Faux patron, faux patron. Yoka faux patron. Sikoyo ayaki na bashe na loyenge, abwakisanga motu na loyenge na bibwaka mutu na yo, yo moko bokobebana. Omoni ndenge basuki okende to tosala publicité, obi publicité asalela ye, okosala émission, ozwi bashino te. Mama, c'est une, papa, c'est une publicité. Bato baotala au monde entier, mais il faut ozongiselaki baretour. Oyo accord ya kunsa nsingi yaya esimbi mpena mpona bafaux patron mpena baza ebele. Omoni eloko wana, tosala yango kisi te. Nzembo eza na kisi nango. Nga na yoki esalinga malili. Eza deya na kisi nango. Donc nde basi basalaki yango, eza Nzambe moto atindaka bi coréen zwa nzembo na alamusi na butu na 3 heures, abi telema, telema, ale banda kokoma nzembo. Faux patron, bafaux patron baza ebele. Ata nga mpe nakozala faux patron mpona na bato basalelanga misala na ndako. So na ofuti ete nayembelanga nzembo wana, faux patron ye, faux patron ye, wana mpe botu yo kozwa. Oh, fo ndima ngo. Rigene Lubanzadio, mokuse ya talo, go. Ata mobali aboyi ngai, nakendaka na zandu ye, nasalaka mombongo ye, nazwaka mpe mosolo ye. Mobali aboyi ngai, nakendaka na Chine, nakendaka Dubai ye, nasalaka mosolo ye. Papa aboyi ngai, nakendaka na chambre, nasalaka mombongo ye, nazwaka mpe mosolo ye. Ata mobali aboyi ngai, nakendaka na zandu ye, nasalaka mombongo ye, nazwaka mpe mosolo ye. Ya Papi Matalatala, Papi Matalatala. Tina te mama, eza na ntina o mama, tina te, eza na ntina. Docteur Sosteme Matalatala o Charlie Masivie, yisano ya likolo tikela yo nkema bomongoli ekelokala nsuka nga lobeso mpota ye na na ntina ye. Nga Papi Matalatala o moto ana ntina ye, mama ye, tina te. Erika Lume. Eza na ntina ye. Nalalaka epa na yo. Eza na ntina ye. Ata oleki nga na bozwi ye. Naza na ntina ye. Ata nafukamakelaka yo. Naza na ntina ye. Ata namemaka mikumba na zando. Naza na ntina ye. Emema talatala, oleki nga na bozwi ye. Naza na ntina ye. Ata nalalaka na salo na yo. Naza na ntina ye. Tina te mama o, eza na ntina ye. Mosala nasalaki nga lobeso mpota na mboka oyo, Nzambe, nabelela bakombo ya bato na espérance eke nga na kozwa ye. Bato yango bapesanga lobeso nde mokongo ye. Mokili oyo, Nzambe, eza mokili intérêt. Bampangi babelelaka mpangi plus mpangi egali mpangi ye. Baluba basunganaka wetwau betwawi munyinye wa mbwa bongo bangala ntina bokila lokondo eza wapi ye. Nasala nini o mama ye? Ata namemaka mikumba na zando ye, naza na ntina ye. Ata nazali musa na Kingabwa, ngai Afrika mbonda ye. Batetela bazali to bazali te? Ale batetela kora ye Kintantina vungutela. Moto asala lindanda. Kore ya Kintantina. Onoteteleke mafumbe ye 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 o mama o. Onotetelake mafumbe président Lambert Osango Ranges. Onotetelake mafumbe tokanisa papa Wemba ekumani Wemba dio. Noko na ngai ya motetela e batetela boyaka o lola kombe o yo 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 yo. Charles akata e kombe o o mama e lola kombe o e mama e lola kombe o bosse Gilles tenga e mama aile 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 Betty Masengo aile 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 oh, oh, mama e ya ya naluka balokele na baswahili e banoko na nga oya tiopo e bino boyaka o bakusu boya ale nakei ale nakei ale nakei ale nakei ale nakei ale nakei ale sombe o ale mama na nga lobesa e ale mama na nga makali o tuchange yote o lia lifolo toto mema na bango elenge ya lifololo elenge ya lifolo toto mama na bana tokei na liyango lia lifolo toto ye lelelelelelele lia lifolo toto nifurahi bibi yangu e unipatia mukono yako mina gonjwa e bibi yango bibi yango kuya unipatia mukono yako mina gonjwa e nifurahi ai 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 nifurahi o eske baluba bazali awa baluba bazali bana betu mukasai betu abwe ale beti masengo oyo eza bino ti nakei Mwambuiwani wetwe, mwambuiwani wetwe, rigene. Mwambuiwani wetwe, rigene lubanza de mukuse ya ntalu. Mwambuiwani wetwe, kore ya kintantina lwa itusanga na tuja tunya tusanga tuja munine wa mbwa. Uja kumfa sikila kubwela mikishi. Binadama papa sheri wani lwa itusanga na tuja munine wa mbwa. President Ngoyi Sanji wanye, wabanjelu wabasantu. Ngoyi Sanje, le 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 le. Chana ndangalule, chanda ndangalule lekela, chanda ndangalule, chanda ndangalule, chanda ndangalule, chanda ndangalule. Mwambui wanie twe mwambui mwane mwane tu mwambuye. Kintantina wanye lwa itusanga na tuja tuna tusanka. Munine wambwa kubwela mikishi kuvwa sikila. Chomba cha kabwela le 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 le. Munine wambwa kuja kuvwa sikila kubwela mikishi. Mwela muchikota le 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 le. Ale mama chana ndangalule, chana ndangalule lumbe lumbe, chana ndangalule, chana ndangalule, chana ndangalule, chana ndangalule. Koile le, chana ndangalule. Ale ma naboyo za boye, ebongo na bongo kozala ndenge nini? Naboyo za boye. Ebongo na bongo kozala ndenge na boyo za lolendo boye soki yozwi ekozala ndenge nini na boyo za boye ebongo na bongo kozala ndenge nini ebele ya mbongo boye soki yokabi te kozala ndenge nini na boyo za boye soki na bongo aleki ntantina rakata ta. Mwa maboko, mwa maboko, koko, koko. Merci koko de l'animation bana ya poto bana ya Kinshasa esika mboka biso toza bana ya Brazzaville boyoki nkoko ya animation ya Afrique mobimba niveau memeli biso niveau akena biso topesi bino kaka chance mosala ekende liboso tokangela motu te eza mboka bakangelaka motu te motema mabe fo elongwa topesi bino chance na sepeli nzambe asunga mosala ekende liboso tokomona na lisusu. Merci beaucoup na boss na ngai Dave Mobama. Namoni eloko mona babi ya suka wana eh? Bato bandu babengana mpangi plus mpangi egali mpangi. Bato ya province orientale babengana mina se manduku yango eh? Bakala ba solidarité, o comprendre? Bangala ba ba solidarité. Babi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Omoni tinga lobeso na kumisa Équateur fort. Na kumisa Équateur na ba bakulaka Équateur fort. Mais Résultat batala batala nga te. Oyebi makambo na olobo veredi ya misa aloba ngo ah. Abi aza le premier misa yemba Didi Kinwani. Nga talaka TV fort chez moi à la maison. Abi na le premier misa yemba Didi Kinwani. Yoka Didi Kinwani masa na koloba. Ayembele makambo abi mais tant natalaka Didi Kinwani azokaba ba 100 000 epa bato. Nga redi nazwa eloko te salanga. Merci ya lobeso tokoya. Message na lobi wana ekomela bango. Tokoya ya lobeso topesi bino chance. Opo asala retour te bavanda na bango biso tobunda na biso. Merci na boss Dave Mubama père na ngai ya boulot, merci na Mabeti Masengo, merci na Jean Bilongo mon cameraman, vraiment boulongo yango oyo, merci na John Lumbile sectionnaire na kati ya Dallas na États-Unis, vraiment bato tout bolingaka émission na biso na Canal Futur News, ba mbote ebele sika boza bana poto, bana monde entier nalingi bino trop, mbala sima toko ba kosala musala, c'est bon. Bye, à la prochaine.